Mbote mbote de partout pozali kolanda biso na kati ya chaîne na bino Ediba TV mwana Congo. Chaîne oyo ekambami na munganga spirituel papa Edi Diba na ba intime nde babengaka nga mingi pona yelaka bino masolo kitoko ba masolo moko édifiant masolo oyo ekolendisa peuple de Dieu kolakisa peuple de Dieu lolenge nini akoki kotambola na mokili ya tata Nzambi. Ezalaki ya bino humble serviteur munganga spirituel na kati ya émission tobengi tosolola ya bandeko balandi biso na bokebi mpe na bwanya na kobeta mbela butu moi bosabone massivement na kati ya chaîne oyo po bozangaka balisitwale te po bozangaka banimero na bino te oyo esengeli bozwa awa na kobeta deuxième partie ya lisolo na biso ya mutu akufa abimi lisusu na mokili. Moto akufa abimi lisusu na mokili ezalaki lisolo nazali komaniola kolakisa peuple de Dieu ke tosala ningele na bato oyo tomonaka na bakartier na biso omoni un individu omoni mutu moko songolo pakala nanu omona elongi wana te quelque part même tant tozalaki bilenge baboti bazali koyebisa biso maintes fois bosala attention soki bomoni bato baza bacorps étranger na bomona bango te na quartier il faut koyika ngele. Koyika ngele kosala attention po moto nyonso koki kopesa ye confiance te, moto nyonso koki kopesa pe litoi te. Yango naza koya mbangu na bandeko na biso mingi ya basi oyo bakokwea na mabaku wana basala ni ngele. Motema mokili ekomi na pasi mingi diabulu pe abimi. Alors kowelaka mbangu te eromoni elombe elenge mobali ngambe munene mbinga lokola président Dove menama okei na lombangu te tika na zwa ye akoma ya ngai mpo noki te bandeko mosusu bakozwa ye ata omesalaki na vi na yo ya bilulalula na vi na yo je m'excuse na vi na yo ya kolulalula kolanda mibali songolo pakala bafi mingi ya bakartier na komine na Kisasa bakomi be bongo tofingi te toza kolakisa ke toyeba epai wapi tokoki kotia lokolo masolo oyo tobetelaka bino ezali rien que ba réalité oyo esalamaka pe oyo esalami bandeko bazomema ngo na kati Ediba TV lokola tubela mpona nini aye kose confesse na mabe oyo elingaki ekanga ye ou bien ezwaki ye awa toza na basali ya Nzambe oyo topesaka masolo bayoki lisitware bakomanyola yango po te ndeko wana azwa guérison azwa lobiku sala pe lokola ndeko ya mwasi oyo ayoki soni te amemi lisolo nde na kati ya Ediba TV mwana Congo oyo ekangamami na munganga spirituel na kati ya émission tobengi tosolola yango. Abonnez-vous massivement na kati ya chaîne oyo po bozangaka ba numéro ya sika te chaîne ezali komata chaîne ezali koprospere napesi mbote mingi na baye oyo bapanzaka chaîne oyo lokola ndeko Fiston Kabwena lokola mama Claudine Tumba lokola Donka Premier Star oyo azali kosala fierté ya biso bana ya monga fula na mboka France napesi mbote epai azali topanza yango topanza chaîne oyo pote ekoka lisusu koyela bino masolo ya kitoko oyo ngai munganga spirituel na kokeni de gauche à droite pote na memela yo banalise très bien okomona ke na oyo esalamaka pa moningano wana ou bien oyo esalamaka pa petite sœur grande sœur cousine songolo pakalo oyokaka lisolo na coin ezali le même histoire. Bandeko basi bakendaki tokimi na lombango bandeko basi bakendaki na ville bazwi appel à partir ya 10h motema na ye komi duku azonga na lombango po aye kokutana na elombe mobali ayebisi ye ke nazali kaka na coin oyo epai wapi na remetaki yo bakado na veni na bino ndeko mwasi baye toujours na compagnie ya camarade ne wana oyo moninga nazalaki toujours insatisfait ayebisi ye moi ce type là me plaît pas moi ce mec là aza kosepelisa te ndeko mobali akoloba de la marque wana yo ndeko mwasi zala ningele po nini po okoka komanyola koyeba ke non eloko oyo na kosala ekoki kwa bouture biso na problème ekoki kwa bouture biso na likambo donc ce n'est pas dit que ozala toujours na lombango ya
manyolaka o ngai kaka o ngai kaka. Ye amimonaki azali kitoko koleka moninga, amimonaki azali nyonso koleka moninga, nde azalaki na bacourse wana ya kokima mbangu, akwei na partir ba 10h, bakomi a partir ya 12h 13h, nde epai wapi bayingelaki na rendez-vous. Baleki wana bayaki na moto, bapesi engambe mobali mbote, moninga na yebise ngai na mofanda te. Ngai mwana mobali oyo akosepelisa ngai te. Ngai vraiment naleki na ngai. Ya tikali na mission na ye, bavandi, basombeli ye, comme ezalaki mokolo na bango, ofo basala sorti, nde ndeko mwasi ayebisi ndeko mobali, tikala kende na ndaku na bongama ebongo na koya. Akomi na ndako ayebisi mastana me kuma abi tete. Esprit na nga penza yo yebinga. Oyebinga depuis kala babale oyo tobetaka nga na yo. Oyo eza ba masolo moko ya badada. Tokoki epe biso baye tobeti yango me soki omoni ngai nazo résister, il y a un sang. Donc omoni na kati ya Diba TV mwana Congo awa tolobaka polele sur polele pour enseigner les innocents, pour enseigner les gens qui baza ba ignorants, ba innocents, ba ignorants, ba o ba ko comprendre vie na nuté. Pour vivre ils ont la double face. O komona ka face ya liboso mais face à sima ezali. Batu oyo ba comprendre que face à liboso ya li na face à sima ezali biso oyo. Yango tozoyela bino mama sese oyo pona kolamusa peuple de Dieu. Le temps oyo comme ezali kitoko mingi te. Même na kati ya banzela ba Facebook oyo, même na kati ya ba internet sur WhatsApp, wapi console, il faut koyika ngele. Oh na yebaka kulutu wana na tango akala, oyebaka ye kala melelo oyebi bizaleli na ye lisusu te, ba kulutu wana mi bakoma na bango ba jealous. Oyebaka kulutu moko dibas, tango ya kala, moyebi yesusu lelo te. Toza komona bato bako kufa mi baliwa ya ba mort subite, baliwa ne ko uta wapi toyebi te. Ba misusu bako encaisser baliwa na bango na ba réseaux sociaux. Akutanaki na mutu moko songolo pakala, akomo soana ye tala business na yo pokende, il faut ça la boy, il faut soki sa boy. Basi bazui étoile na yo, yo sans le savoir, yo tchaka mabolongo na ona sete, yo lelanga papa pate, yo yebikaka ezali normal. Salanike. Awa nga munganga spirituel na ko beta mbela butu moi na lobaka bien. Abonnez-vous massivement na kati ya chaîne oyo et rio s'abonner et rio zui kaka vidéo na nga moko kabuli yango. Nzambe akopambola yo de génération en génération. Je vous dis ce qui est vrai. Nzambe akopambola yo de génération en génération yo na libota na o mobimba. Bandeko balingani oyo tolobi ke ezali chaîne édifiant, chaîne oyo kolakisa moto nyonso lolenge nini akotambola na mokili ya tata Nzambe koboya kokabula yango te panza yango. Ndeko mwasi azongi na lombango po akende kochange ebongo rejoindre engambe ya mobali oyo awutaki na mboka ya bawei aye kosala mission na ye na mokili. Yango totangi yango na kombo ya deuxième partie. Bandeko esali pasi pe mawa. Nzoka nde moninga na ye batambulaka basalaka na ye bakopi nyonso babimaka bazwaka mibali bazwaka basi basaka makambo tout escroquerie tout consort mais la fille là azalaka na bonzambe na kati na ye. Yango eri moko nazongisaka makanisi nsima Nzambe ezalaka mieux a juger mutu eno yo juger mutu. Est-ce que eza ya solo yazaka pasteur ya solo eza ya solo azaka musala ya Nzambe ya solo tika Nzambe asala batango na ye Nzambe akokisa tango na ye eno yo vandi pona ko juger bato eza mabe makasi. Aye kokuta moninga na tie mabolongo na sa kolela kobondela ye kutu susine zakazo mobali ya malunga ya bien mobali ayebi Nzambe alongole na libulu wana mais a comprendre te uta monaki ngamba mobali oyo suki ya mutu na ye tina nzoto ne mobimba za kosala ba sensation ya malamu te akomona mo clair te moninga lati 18h pa akenda kokende bakei bakoti na baboite bameli bachumi 2h du matin baki kofuta hotel esika o mobali deja avandaka sikoyo epai mobali oyo avandaka na hotel wana
jour ya liboso oyo aye kofuta hotel awutaki na ténèbre aye afuti hotel moto akufa aye kosala mission na ye na mokili na kati ya hotel wana réceptionniste oyo réceptionnaki ye azali fi moko mpe kaka ya mitu ebaluka mais deuxième jour ere aye sikoyo na mwana mwasi wana fi oyo azalaki na réception azalaki bafi oyo baza na losambo na kati aza na bonzambe na kati na ye ere bakoti fi wana na ye mutu wana batalanaki na misu mutu wana comprendre ke fi oyo amoni ye parce que oyo mutu akotambola na mutu wana ye akomona akotambola na mutu nzoka nde akotambola na dragon akotambola na elima yo ere akoti ya te oyo mwana mwasi na elima boye likambo nini ye siko aza kosala esini ya mpo aloba te bandeko balingami na kati ya nkolo awa toyei koyebisa bino na kati ya Ediba TV mwana Kongo oyo ekambami na munganga spirituel na banda koyela bino masese oyo ebanda koyedifie yo ebanda kolakisa yo lolenge nini oyo koki kotambola na mokili ya tata nzambe zonga mutu yeba ke nyonso ezali vanité zonga na yo mutu tala ndenge bandeko baa kokufa tala ndenge bandeko baa kosila okoyoka azalaki na meya azalaki boye melobi liwa ekangi ye ere mpe liwa ekangaka mutu elobaka te ezali sekret oyo nzambe atya na kati ya mbomoi na biso na kati ya vi na biso oyo tolobi na anglais live na biso tu ne sais pas awa toza na 16h21 oyebi te na 17h21 ekozala nini ekozala likambo nini ekozala tour na yo tour na ye tour na nani boyika ngele boyebaka epai bokotya lokolo tout est vanité nalobaka na bino na kati ya Ediba TV nga na teyaka soki peut-être na etonga na yo ozwaki ntango te ya kolanda pasteur ou prophète ou docteur ou nani forever or everything olandaki te ozwaki mozindo te na Ediba TV okoteya epai ya monganga spirituel okoteya epai ya monganga spirituel okozwa mpe mayele ya koyeba kokata balie ya bafamille na bino parce que tokotambola na balien familial sur problème cause monene yango mwana mwasi wana kindumba aza kosala parce que famille na bango bazalaki na balien oyo batya bango bakoki kobala te na koyela bino lisolo wana lobi bokozwa masolo ya balien familial même ya balien ya baparent na biso mosusu oyo tobotami oyo baza na banyongo basala na bavi na bango alors kolinga te nyongo wana ekokoma mpa na yo mpo ekita na badescendant na yo na bane fo kokata il y a des prières on doit faire na répétera yango chaque fois il y a des gens ils se croient que lelo nakomi na Amérique nakomi na Canada nakomi na France mais ozomona mutu akoluka mosala ya nzambe akoluka mosakoli akoluka basambela mpo na ye parce que aza na balien oyo elandi ye na makambo na ye asala amipetola te awa na kati Ediba TV koyoka no soni te benga ngai na nimero na ngai ezalaka mentionné wana komela nga na commentaire na komanyola yo ekosunga yo ekofongola yo nakolakisa yo mpe nzela ya kitoko ya kosambela nakolakisa yo atokangami na losambo ntina mapata mais soki ozomona évolution eza te il y a quelque chose oyo ezali libusu yoka ngai mala